Mbote balandi nyonso ya la grande découverte TV, bo s'abonner, bo liker, bo partager. La famille affaire ya Nene ya Lionel Moyibi. Likolo nango ba Gaulois pe batomboki Ferre Gola kuna eyindi babi baotika Nene ya te. Bakokomisa kimoyibi na ye tina suka bandeko tokoyeba te internet oyo eza ka somo. Eyaka somo bandeko na nga makambo oyo ya kimoyibi oyo tokanisaki esila nzoka nde nanu esila te nanu esila te affaire oyo bandeko na ngai Noela Madinga après avoir kobota bebe na ye ya nouveau né na ye en tout cas ayeli lisusu Neneya parce que Neneya ye moko abandaki soi disant kokende koluka susu makambo eke ezongi nzoka nde depuis makambo ebanda nzoka nde Neneya nanu apesa ata un franc te epai ya Noela Madinga makambo ebima ça fait je crois 3 ans 2 ans boye makambo ya mbongo oyo ya Noela Madinga na Neneya en tout cas Neneya nzoka nde na apesa na ye eloko te selon Neneya mpe nano apesa te pourquoi parce que akangisaka or bandeko na ngai so oza na niongo ya motu fo opesa moke moke ozozwa pesa motu azalaka na volonté ya kofuta niongo motu azalaka na volonté ya kofuta niongo en tout cas azalaka déterminé na ndambo akozwa aopesa malembe malembe me oyo azalaka nde na volonté ya kofuta niongo te abanda ozela kaka azwa ekoma ebele aozela aozela au fur et à mesure mpo ozozela temps mpe ezopusana elikolo nango soki mpe ozosimba mwa mokie temps ezopusana bongo osutuka mpe boye makambo ezalaka telema ebele otikali mpe na eloko te otikali kofuta niongo ya motu te ekomi makambo kilikili enene en tout cas banoyela Madinga baa bafille moko boye oyo baza vraiment mitema makasi aa motema makasi azalaka soki vraiment oza na likambo na ye fo pika pende soki osali attention te en tout cas ekendaka ndenge ekendaka wana botala eh, Eveline Camon Eveline Camon lelo tosuka na ye wapi bandeko na ngai tosuka na ye wapi baproblème baproblème na vie fo toevitaka baproblème na bato bandeko na ngai en tout cas sans plus tarder na otiela bino baaudio ya Neneya ndenge ya koloba pa yaya na ye Noela Madinga na otiela bino baaudio e na otiela bino mpe baaudio ya Noela Madinga ndenge ya koloba mpona makambo ya mbongo na ye alobi mbongo na ye motoki na ye balia yango bongo te aza na Noela aza na, na Nene ya eh, Lionel spirituellement physiquement na moralement bandeko na ngai yango nde maloba ndeko na biso Nana Boduka eh, eh, Noela Madinga aloba plutôt tolanda bandeko na ngai ndenge bandeko baoloba botya bacommentaire na bino balike na bino ekosala biso super bien voilà. Bah, c'est circuler na Nene ya soki tout ça c'est ça en fait. Bah, celle-là c'est une voleuse qui vient d'une famille de voleuses, elle finira mal. Je parle des affaires précédentes. Ok, nga soki une affaire soki non, non. Soki quelque Bon, c'est ça qui est suspendre pour la finir na ndeni. Ba mekata. Ezaka pena moyibi ya solo. Moyibi ya solo ya makasi pena. Est-ce yo? Asala plus que ça. Voyage, Asala plus que ça. C'était quoi? Non, plus que ça. Donc elle, vraiment elle en voulait à ma vie. Mais elle finira. Quand elle est na TV ici dans la TV. Voilà. Ce qui est bien avec moi, c'est que je suis tellement confiante. Et ce qui m'a fait rire, na mona bande quoi TV non va s'aligner derrière cette voleuse là pour me salir. Lelo dans un courage à obtenir ma propos, c'est pour la première fois que je serai méchante mais mesurée à la télé. Série lelo soki Evelyne Camon akota sa mabele na nota mabe eza bandoki nyonso baoleka na bandoki ya TV ba ya YouTube ya basi na La Madinga Madilove namoni makambo okomi pour moi naloba yango na bato nyonso esprit oyo naza nango makasi oyo naza nango tu as fait plus dans ma vie obakiselanga sagesse ebele na intelligence na pratikaka makambo oyo oyebisaka nga nde na vivaka boye na pratikaka makambo oyo oyebisaka nga epa bato nyonso nalobaka ke Tu m'as aimé comme ta petite sœur. Mabe ekomaki, mais je t'avais promis que nakofutaka yo mbongo na yo nyonso. Ata un franc ya libende etikala te. Comme nasengaka yo tobongisa yango à l'amiable, oboyaka, oyaka nango na réseaux sociaux et puis na comprena nasilikela yo te. Parce que même moi à ta place, mbongo ezalaki ebele. Ndenge nasala la même chose peut-être ou pas, mais nayebi te. Et lelo nalobaka na une chose que écoute nga na ba période ya mabe. J'ai passé des moments très difficiles, mais nazalaka na courage ya koyebisa vérité te, parce que si je t'avais dit na ndenge ozalaka koporte nga na motema na yo, je savais que tu allais m'aider parce que oyedanga plusieurs fois. Et nazongi na justice te mpo nasenga annulation de dette, non. Nazongi na justice mpo nakomi prête ya kofuta mpe kosilisa niongo na yo. Justice moto ekatelaki biso 80, ekatelaki biso 32 000 $. Et nafuti déjà baprocédure nyonso judiciaire. Nalingaki, comme tokendaki na justice, il fallaki nazonga na justice mpo nafuta. Et puis ngam nasali appel, nasali appel na dossier mpo namoni makambo nyonso okomi, mais na tenir rigueur te, parce que moi, pour moi, tu es et tu resteras ma grande sœur. Kindeko ezalaka ya makila te. Makasi naza yango ya oluka mbongo, obakisa un plus na vie na nga. E natambolaka na eloko moko oyebisanga na vie: faut kosala nyonso oréussir avant 40 ans. Na 40 ans okoma kosavourer bomengo no oyo osali na baage ya mokie. Na préféraka koya Dubai, okai mpe kosala makambo, naluka nzela ya Poto, mais nalobaka na préféré koya esika oyo nayebi ke nakoyeba koluka mpo nazongisela mbongo. Et puis nasenga Nzambe soki apermettre ngai nabima na Kinshasa na problème nyonso ezalaki na Kinshasa, nazongisela mbongo na yo. Yango wana nasali makasi. Na nalobaka likambo oyo te. Tu as dit 40 000 plus frais de douane, eza bomoi ya motu te. Justice oyo, justice ekokata oyo yo mpo kosepela nango. Oyo justice ekokata, na okóma nango ntina suka na ofuta o. Et là nakomi kose sentir prête ya kosakite na yo. Soki justice moto ekataki 32 000, yango nga nasengi appel. Ngam nasengi appel na justice, nasengi na appel na justice te mpo baannuler dette, non, mpo baconfirmele nga, bazongisa biso na dossier mpo tokata lokola ekendaki na justice. E naza na besoin kozwa badocument wana ke ngai na yo naza acquitté na problème na yo. C'est juste ça, grande sœur. Eza te oyo boyeboye te. Naprometaka yo ke na ofutaka mbongo na yo, naprometaka yo ke na ofutaka mbongo na yo ti ata un centime ya libende na otika nango te. E Nzambe asali nga grâce, nakoteka biloko na nga ba 10 $. Mpe yo oyebi ke naza mwasi makasi. Ezalaki ndenge na batemps ya mabe, nazalaki kaka na batemps ya turbulence. Et aujourd'hui na se sentir prête ya ofuta oniongo na yo. Yango wana nazongaki na justice lokola omemaka nga na justice. Yango wana nazongaki kaka esika oyo omemenga mpo nasakite, tokabwana na likambo oyo ya niongo oyo, parce que aujourd'hui tout le monde batraitaka nga de voleuse. Esalaka nga mpe mpasi te, po epesaka nga makasi ya oluka mpo nasilana na yango. Donc eza sans rancune, sans problème, sans ke o nakotikalaka na mbongo na yo ata un franc na yo ya libende te. Naotikala nango te, parce que nayebi bolamu na yo na vie na nga. Natambolaka na baprincipe na yo. Lelo naza guerrière, nalobaka toujours nkombono na nde ya malamu, nayebisaka bato toujours nagarde baprincipe na yo. Makambo nyonso ozopekisa nga, ti lelo natambolaka nango nde mpo ozoyebisa nga. Naza motu nayebi ke olinga nga, olingaka nga lokola propre ndeko no. E incident ekomaki, ekomaki, mais naza lelo prête ya kobanda kosilisa niongo no. Soki oyo justice ekoloba na ndenge baavocat no boya nango, naza na problème te, naza na problème te. Je vais encore me battre, je vais encore me battre mpo kaka nasisa nosisa. Merci beaucoup, yaya. Lupango, hein? Gillette mobimba wana na lingwala Gillette mpenza bakateli Gillette piu na kitambo otongi mwa immeuble no ba, ba epoque oyo tonga ata meme ya 50 000 onga osomba ata Gillette ya pamba kaka pia osali mwa de niveau na yo efandi comme ça oya kosala vanta na bizaze oyo esombaka na Dubai Bizaze oyo osombaka, oyo olokotaka na ozotoka yo, nde yango nde ozo kobeta yango tangba okoti likelema yango ya combien à part ya ba matière oyo ozalaka nango nde obiki no ongi kofuta noela madingi mbongo na yo oza na mbongo omoni ya kovanda na pays étranger suka na suka yango kozonga na ni bakimaka eh, nini bakimaka mopepe ya ebale te tant que oza nano na kati ya mokili yo sikoyo okimi mopepe ya ebale na oza na kati ya masuwa oyoki mposa ozonga na mitio na mboka na yo yaya osakanaka na beaufort osakanaka na, na nini beaufort na tembo osakanaka eyinde eyinde zwa ye boma ye oyohoho ngamo sakanaka aha iye ngamanza ngenganzo ngamo hey. Pourquoi toye kotelema makambo wana? Bino bomonaka nde bino nde boza na bapresence ya koloba, bozala makasi ya koloba, bobosanaka yango. Pourquoi kala nyonso ntango tolobaka makambo ya moyibi olobaka yango te? Or ozwaki deja role na baavocat no ya miyibi na baavocat no bobi keno ndenge eza boye, oyebi deja keno projet keno madame Noela Mading aza na poto neti nde eza boye, bakotindela ye bainvitation na bamapango na ye, bamapango na ye, bamapango na ye ntango mosusu akozala te ngai na okita na aéroport nene kita na aéroport kita na aéroport pourquoi oyo babiki no nde eza nakomi prête ya kofunga oui soki kofuta mbongo na ye na montant oyo oza nango to tolongoli ya ndeko no ya mobali olongoli ya yo moko so ofuta ata meme 20 000 20 000 il faut koassimile okimaka nene alete kosuivre parce que okimaka soki osignaka eyoma ofandaka na kisasa ofandi ya na nga limbisanga ya na nga limbisanga yaya na nga limbisa nga na mbongo na makambo tu oyo nga nasalaka yaya limbisa nga na kofuta ata 5 5 banga batiko nzela oke dubai ndongo oza na dubai wana ozolukaka mbongo ozoluka mbongo ozotia ata mwa 5 tu ane nini après deux semaines okangi ata mwa 5 mwa 10 mwa nini frappeze ezalaka bongo comme ça obomaka moto bongo nde ezalaka ozoyoka ozobeta yango malembe malembe okangisi ata mwa 5 mwa 10 000 oyo mwa 20 000 yango oyo ndenge eza boye nasala nini yaya nazongaki nauti voyage ah ndenge eza azwi nanu te aye ok ota communication yo so obenga ata noela madingi mokoni na telefone alo yaya pardon osalaka kima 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 demer babiloko mosusu bozala na basentiment moto okola ye nene yo ozo couvrir ye mpe lelo mpo bozoloba wi olobi na yo bien nene aza moto akouvrir ye te nene soki ezalaki yo nde demain baluka angaka teka yo kwa nguba nakosi ye te angaka teka yo angaka teka bikono aza bomere zwa ye lia ye mitema bino bozalaka na yango ntango batumbaka bino bolelaka na kati ya mitema siko soki ezalaki yo nde demer nde nene nde me nene atekaki yo histoire toyoki yango biso nyonso kuna te mbongo oyo nene azalaka na yango eza mbongo oyo aza kosombela noela madinga biloko parce que nene azalaka kobima na bavoyage biso toyoki kuna na live kuna ti toyoki nde vrai version kuna parce que biso tu toyebi histoire te toyoki kuna siko biso ngai naye kotelema nde baantivaleur bozobima na yango botingi noki no nde eza boye nene afunda ye aporte plainte mpo na passeport na ye passeport nini na malongo oza nango passeport no basimba yango na maboko depuis kala ti passeport bino na sikoyo oyo nene alobi nde boyoki nene Nene aza mutu te nene alingaka vie ya bato na se exposaka ya ye sikoyo yango ekomi ayoki posa akende kobina simba ya koto oyo na mama na mabele oyoka kololo ayoka kisasa moto ya kisasa alembi moto ya dubai zonga ti yango mama na yo akufa na susi ya makambo ya modele oyo obomisa mama na yo nene nga nde naoloba nene yo moto obomisa mama na bino obomisi mama na yo Mama bike mwana na ngai makambo mbongo minene bo totala ke toza na lopango te tokotika totala toza na nini te ale yo mpo ozo okimi lokola basusi ya bodela nde ebomisa mama na yo. Tosuki wapi? Zonga Kisasa omela pumusi. Pumusi ezozelo na Kisasa te. Omela pumusi ya Dubai. Bino baza bato so bavanda balobela bino bobike naza ata na ntina ngai ata bofingi bofinga te tokotelemela bantivaleur oyo boyeli mutu botokoya nango boyeli mutu botokoya nango pourquoi bolingi kotala keno ngai kutu na regrette parce que ozoba keno eh, alobi keno nde eza boye eh, funda ye bafunda nani boye ne manuela madinga ndenge avanda noela madinga ndenge avanda nene aza pete boke bofundana ti boke bofundana tota nani yango bakokata ye nene ya vrai moyibi bomonaka moto afandaka na kiti moko afandaka na kiti moko afandaka na kiti moko zonga okende kolia olia mikolo nde mbula ezobeta ya kisasa oyoki mpo soki ofete boda na 2025 na kisasa yaya mata avio te oza mwasi ya tembe oh boniko bato nyonso bokomaka ke bobimi boye bozopesaka bato parce que bino bosololaka na bato bosololaka na bato nene bosala ne très attention aza moyibi makasi mokolo ako ne eza boye ya noela nde ebimi jour ya bamisusu ekobima toza awa en plus ozwaka gloire omoni ndenge ozwaki gloire ya komanke fere gola sikoyo respect lelo oyo ya yo esali nini ezobima na pwasa explication claire toyoki yango epai ya demer mama léonard Léonard comment nani léonard léonard donc vous appelez léonard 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 léonel léonel olongwa koma léonard okoma nener en tout cas boza misala mabe nga nabangaka bino vraiment eh, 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 nde babiloko ya modele wana biso toya nango tosala lionel mama madame lionel ata oyo koluka na dubai na komona nene toyebi nene ya te toyebi nde lionel bafrapper baza fakwa maîtresse frappeuse ya mwasi ana chaîne mobimba nene wana akokotyela yo mpe bato mpe bake na ndako bambrike yo boye bazwi yo bakotye yo batringe yo mpenza boye babimisi yo mbongo nene wana aza capable azweli yo bato mpenza boye ye moto ateki yo oui fo bobangaka modele bato modele wana parce que omemeli mutu na ndeko na yo moko okosi kino okosa noela madinga bikeli aza avocat ndeko no moko mwana mama na mais akota na prison une année ah nene hmm. babiloko ya modele wana mama na bino abika ndenge nini hmm? lionel lionel eh? lionel soki lionel hein? imagine omemi mutu ndeko no moko sikoyo yebisanga kino bato wana biloko wana nene ngai nangi natuna kaka bambongo wana bazopesa ba 10 000 ba 20 000 ozala kokabola yango na banani ozokabola yango na banani bato ozala kolia na bango mbongo na miniti oyo basi bakota bapoto bakenda mpe yo ayo esuka na dubai nangi natuna résident ovandaki na dubai ozwi résidence te mpo na nini il faut ozwa résidence ya dubai mpo ozala priorité change kombo oyo bana koya na yo lokola mopaya mbongo ebele boye osala nango nini nini lopango change kombo baninga bafanda kala babeta ata match ozwi ozwi kope oza ata résident dubai te dubaien soki dubai babengaka dubai oza te na kati ya résident dubai te hmm? yaya futela nene ya mbongo yaya yaya leki noko to mbongo futela ye mbongo yaya bana bandeko ya yaya bofutela nene ya mbongo aza na mposa akende kisasa moma oyo oza na dubai baninga babeta aller retour babetaka tu basara tola bademer bato tu bamanike soki manike alobi lelo aya dubai aoya dubai bagrace te mosusu babi lelo baya dubai baya dubai bazonga me oyo otika dubai na boye oloka bizaze olokota oyo mabe otali oyo oyo barobe yango oyo aoteka yango oyo osali boye barobe yango oyo osali boye eza kuna eh? okoya kotika pauvre mwana no pamba likolo ya mbongo ya bato malheur mosusu elandaka tosuki wapi toloba toloba te bokoka kofinga nga boya o oh. Na wango telema lelo bo te na na Noela Mading parce que aloba lisusu te akota sur internet te. Ye aza aza TikTok, aza mata TikToker, aza youtubeuse ya numéro 1 oyo akota aza promotion na ye ya olie ye mbongo. Sikoyo yo nene nango akolia ata 10 000 dollars. Ngai natuna kaka ebele ya mbongo wana nene oza lupa.